sebab landa karang ai. Pesanga kuangan nama kaya bunda dia. Pesanga kuangan nama kaya bunda dia. Pesanga kuangan nama kaya bunda dia. Makaya bu nakuang. Pesanga makaya bunda kuangan dia. Pesanga makaya bunda kuangan dia. Pesanga makaya bu kuangan dia. Makaya nakuang. Papa. Ah, ikel. Ulang mo din. Ngana langu. Tananga malam. Memungu ni sa labo. Ngana langu. Yusumbiri ngamasan. Ngana langu. Zila na lagi sa yung ngana langu ite. Tala, mwana. Ngana dingi utanga karasi. Usili sa karasi. Nengi ngana pesa kayo edikaso de base. Ukuma licencié. Na campus wana yo kendeki. Kasi licencié na yo na kumelate. Uyuki tanga karasi. Usilisa karasi na yo. Bandi kusala mbongo na yo. Ay. Lelo bakomi ba grande fille même na âge ya kobala. Bon, je n'en disconviens pas. Ndenge olobaki baya kodebli epi na bango awa quelque bon kalaka conjoncture eza lelo na kote na biso na afrique eza libala kodebli bango ntango na bete eza bien tenir compte na baéducation lelo makambo ezoleka na mboka omoni dépravation ya bameurs ekomi telema trop ke bana ba éducation ya bana c'est tout ce qui famille eza eza makasi te bana mingi babeli lelo kuna elingo olobaki bana omoni biso toya kala toyebaki ntina na bana ya bana mike lelo bakoli nandimi te ke tokoka biso mibale kokontrole éducation na bango awa omoni biso bana oyi tala nana nana lelo aza presque année prochaine akokita na lycée tala jani bana wana likoba ntina na mai ya bakoya wana éducation na bango akipasa bazwa kuna bakoya kosangana na bana biso moi je trouve ça dangereux. C'est ça question que c'est ça question tu vois c'est ça les hypothèses quoi tu vois qu'au monde au tala ce sont des analyses que nous sommes en train de faire bon tu vois pour le moment la kinder bon c'est pas toutes les familles qu'on a connaître ma problème on a délinquance tout ça des transactions à la mœurs et à l'idée tina na maria la grande fille bakoyawa bakoya peut-être reconnaître l'éducation ya bana na biso en péril en danger moi je préfère que mpona ngai bon ndenge topesani toujours pour aider bango mpona kotinda chaque fin de l'année tosali bango valise ya bilamba ekeni mbongo bon tocontinue koaider bango à partir na awa mais mpona mpe mibali bali bakobala bango te mbi badebrouillaka na poto Nenda bana lo kwa kukumbuka la moti bana nkiwa na ha nasi bingi na soko kwa siku ya una prefer ki bomba ya kumsema bomba ya kwa ndio ambana wana na kwa sawa na ha muzuki na ngoma tiabi le ibla hii bana kwa boye bulo boye siko ngoma ni tina mama ya ndumba so ba ile uti kwa bana yo ngoma bomo ko luza ka bomo mais là il faut ça kwa sababu na bisika mama famila ngaka kwa hiyo ndio kama mama famila ngaka hivi ba bibi ba kupika pili okubiti bakabandengwa soki nalingaki famille na yo teme na yebaka bango te so nalingaki famille na yebaka bango te je commence à avoir marre mais tu te rends compte non kokende nano te
nalobi boye nalobi ntango bango bakolia mapwana na foyer ou bien po basalisa siko bandeko nango bayosani oyo ete bango na foyer obandi déjà nano miki suke boye bandiki no bacomplication bilayi kaka boye so na biso makambo bafamille na ngai ekomi bacomplication ndenge ya bandeko nondo osali nde nalingi famille nakolingai kaka pete nalia nalingi famille olia te mpo nga nuto na moto naza gourma kolia biloko nyonso twa nga nasisaka bamisuni na ndako ça sont des grandes filles bongo nani oyo jani akoki kotala bana te jani ayebi kotala bana malamu nana aza wana toboyi te baninga soki obengisi motu otie bango na foyer yo liyeka bafanda mpona nga motema mabe motema mabe ani motema mabe mbongo nga na ntima nga nasalisa famille na nga lokwa nasalisa famille na yo nayebi te soki okoki koyeba bato bazalaki kala professeur ayebisi biso te motu moko ya abi aza soki magicien komona ye abulaka miziki te abetaka miziki te balobi te aza musicien a motu akala komona ye komona ye Simoki Mbango magicien mwana soki oyebi likambo te tuna oyo alobi na yo bongo na ezali ndenge professeur ayebisi biso mwana na ngai tata na yo nayebisaka yo ntango nyonso mwana oyo atunaka mituna ye moto azwaka yiyano kumbu wana ya Simone Kimbangu oza komona omoni koko oyo ya mama oyo abuti ngai kumbu na ye ezalaki Dina ye nde azwaki maladi mpenza abelaki azalaki kovanda kuna na tumba kuna na bakongo na tumba ntango abeli aye kokufa bato nyonso dina kufi ntango akufaki wana abandi kutu nzoto ebandi kubeba bato bayebisi ye balobi ndenge ezali boye lomema ye paya Simone Kimbangu pamba te azali mosali na nzambe ntango balongwe na tumba wana bakuya malembe na makulu na bazamba wana nyonso malembe na ibembe ya Dina ti bayi kukuma na nkamba alors ntango bakumi na nkamba bato nyonso bakukima sulu mpenza Dina abandi kupula na banzinzi ndenge batundi bato nyonso bakumi kaka alors ntango bavwandi kaka boye Simone Kimbangu akamati maboko atie likolo azali kotala ibembe alobi mokonzi Yesu sala kati na ngai mpona lokumu na yo ezali ngai te kasi yo nde okosala na kati na ngai ibembe oyo ilamuka ntango alobi kaka na kombo ya Yesu Dina wana alamuki omoni bato nyonso makamusi ndenge ezalaki yango kwana kombo ya tata wana mwana nanga kosakana bana yango te ndenge nayebisaka yo ntango nyonso mpo makamusi tata wana asalaki ata mutu moko na ntango ya lelo aza kosala yango nani salamusi ibembe nani uza kumona kisasa mubimbi kumi lupango nyonso omoni ndenge tubandaki kuteka masanga kala na lupango oyo batie milangi likolo na lupango oyo elandi milangi ndenge bamangumba ikumi awo ndako nzambi na lupango ndako nzambi na kwaze kuna ndako nzambi nani na bango nyonso somoni alamusi ibembe bakumema kaka bamercedes minene bakutsumba babvv nyonso na mbongo mabunza kasi loko moko ya malunga baza kosala ezali te yango mwana soki oyebi likambo te oyoki likambo ya ndenge wana malamu tuna ngai yebisa professeur na bino tata na ngai moto ayebisi ngai atika kosakana na kombo wana ya Simone Kimbangu nalobi ya papa nauti kotinda ye ntina na mari bolikana na jean tuna na konge bokee tobatie na bango tona kosala likambo te soki papa na bango mobali na ngai yebi te ye mutu apesi mbongo wana ye mutu apesi mbongo yango nde tosobi basiye wana nde mbongo mobali papa oyo ebi konga na salama te na ozwa mbongo wana epuis na kosuna na bali mosala te ye mutu azopesa mbongo wana kai te papa nalobi boye papa omoni soki makambo ekomi prêt bobenga biso même pour 1 minute oke toyeba po tokende kozwa bango pardon président omoni biso akokota Kinshasa kuna kozwa Kinshasa talaka ndenge bandeki bandakala kuna zwaleli bino nde bobenga biso parce que facilité eza mpona
kambwa te eza kaka ndenge na ye lokola kombo na ye ya moboboto apesi bino bilamba avo amemi na mama liputa mena natindaki te doyiboka moto apesi bino te avo ya moboboto ya mo mpena malamu mama na bana ulambi nini trabana nami nawangila ya yo nami wangila kasi makabo eza te mama na bana ngana yibisaka yo nganje ngobonaka ngabo nadingaka mingi makaya kuna mwamba na bibyaka trabana mbongo eza te mbongo eza nokuba trabana mama nzumba tangu nyoso mama nzumba kento amansula ikuzolanga me iloko mzuzu zako sala ngana dingaka siku lambi dinga makaya kuna mwamba na bibyatu namuna kaisengu kuleka bongo nini wana yo lambi za yaba pension trabana tujela boko kulende ka trabana trabana usiku abidai ngasi mtembo nini Dala kaka musala sala kaka yuzala kasuki na kuba wana kaka kusumu moninga ndingu lali saka ngamizu pamba kwa yes sheri bali kama mimi sheri na ngai bali kama mimi sheri Allô? What? Mandani wa? Nani? Nakuyuka yote uza musika? Alo? Bukiluma mbobo? Tuza malamu, bana pepa za malamu, Sangu nazalina yangu kaka, biye yatina ikumaki. Alors, tout ça là qui va démarcher, tout que na père étrangère, tout le monde na père étrangère, tout que na bangi, tout le monde na bangi, tout que na finance, tout zungi bangi, tout zungi na père étrangère, visa ibimaki. Akuya mukolo ya poso. Olobi nini? Aéroport ya wapi? Na Londres. Et puis 2 tickets et comment il est déjà fait au Soudan visa? Uyebi makamu wana te? Nga nazo courant te. Nazo courant te papa. Nayebi rien papa. Ya solo wana? Non papa nayebi te mais je suis pas au courant papa. Voilà. Tala, Bukilu, na Louis Boy. Yuganga. Bukilu. Biye wana naza kuzungisa yangu kuna na puto. Babiye zonga. Mpona koevite baquerelle na ménage na biso babiye zonga. Papa yoza mokolo nga mpe na moni ndenge wana ezonga kaka Allô? Allô wana papa? Tala, nga beli na tala, papa. Nalobi tala, batike wana do tala, babeli tala. Tina bakena to so abiye wana. Nde nalobi ka otabo. Petit yo. Allô? Allô? Sapristi. Kamera ba. Umuni makamundengi zaraka. Makamutaba, makamu. Nzoka biye oyo biso batindi biso babiye wana biye wiyaki. Bademasi yosu tukukende na pere étrangère kwa batia visa. Nzoka Belinda na mwana na biso ya mukulu Belinda. Basali makambu. Bayibisi Bukilo mangobo te. Nzoka Bukilo na yibisa kwa na ya usiko Bukilo lumia yibi kambu wana te. Biye wana ngana zungisa yangu kakisunga na Bukilo. Wanyo ni ngakanja kwa ngai. Kuna ni mama familia ngayo tele mena ngamuka. Kuna ne fara bongo. Ya uma kamuka ya toko suka kana divorce. Yo sana kakaka bongo mununzumba ifwa. Suku kaka pete. Ntango bozali na ndako il faut koyokana na mwasi na Je m'en fous mama kokuya koyokana je m'en fous. C'est comme ça. Jilana, mama na bana, muni na dengi na bandaki kujibisa yo Bukilo yibisa ngai dengi tuzali boyi. Awo na putu mibali bazunga sima. Ikuma kaka basi. Soki basi isili bakumi bana. Soki bana basili mbwa. Soki mbwa isili
kumi baniao mibali nyonso bazunga bakuma sima yeniao surtout pana bambongo yo bakupesa kabana batieke benefice basi bakuma mituma kazi pana makamu ya social kasi mama na bana ndangi kamalali ya bukila yibisaki nga bambongo bakuta kabana na putu yangu zako pesa bangu na belinda mwana tupesi likaso de base ya kusala makamu mubali yibisi Vamos a hacer un modelo de costura que yo me imagino que tengan ganas de comer con poco la palabra. Ndako. Yo considero que modelo. Ndako ngarabi. Ndako wa. Yo, ozo sakana ngaye. Tape tu. Peut-être que je vais ngaye. Ngana na palo. Ndako ngana moni pasti. Mwana bana tika. Na kukufa kaka mbeni za. Tika. Ngana kilo tika ndako na abimisa ngaye tika. Bomona wepa. Peta ojwe ngaye. Ya ina mwana bazangunga. Ali mbazangungu ta. Mboka wale sana malili okanza hiver. Nakata ba tropique. Zanjeta mbazangungu. Kaverne ezaleza ko bimisa malili. Donc ma grand soro. Peut-être que tu as sacré au rempart. Peut-être que tu as mal. Mon aboua sur toi, mbazangu, ma ye pa. Ma kache ya. Ma kangi ye bumba. Nyemi ye ba grand bumba. Bonjour, papa. Maman qui est. Papa, où est la mini-chaîne? Mais papa, nous avons changé. Combien de forme il y a Sika? Nous avons un téléphone. Non, pas beau, papa. Maintenant, vous comprenez ça. Nous avons un soupe de mon ami. Kamata buku wana tiana ndako kwanda wa na yibisa yo Mon papa est venu s'en aller à mise au maman. On est là. mama na yo akena kazani nuko musuni ake kuluka musuni hamba te tata maken mutu ayaki awa mwasi na ye azalaka na kutu kuna na belinda ye mutu aye na bakoli oyo nyonso moni na ndako kuna na fono oyo ye mutu amemi yango Non, papa, ils ont une mini-chaîne, papa. nga nalobi oyo ezali fono Mais ça, au moins, il y a mon déjà. ndenge ezali kobula wana ezali fono oyo lisusu telefono oyo lisusu Non, papa, ye mutu atindi yango ils ont portable, papa. Ils ont dit cellulaire. ye mutu atindili ngai na bilamba oyo nalati baveste mibali mosusu yango wana ezali na shakosi wana yango wana tata makengo ntango akumi alobi mama ndenge namoni boye nazali na sengo mingi akamati $100 yango wana tikidi mama na bino yango wana te na zandu akende kosomba mosuni Mais kudia papa, il y a Bénin qui dit que nous avons mis la main dans le atindi papa, mokati même ils allaient pour la genou machin. Ils ont pour la pino, papa. Ça, on tient la bonne. Vous te faites un monde. me ikele mwana na ngai uniforme oyo nga nabandaki kosumbela yo na ntango ya ekole secondaire ikukaki te uniforme ya likambo nini Non, ba forme ezali bambati, ba kizoba. tala bana ya ntango oyo olubakaka mbati yango wana likambo monene oza komona bino bana oyo fana lodingi kozwa mikuwa lutiaka na kati ya maki Papa, yo kotumbuka mingi. On a le big forme, ezali kizoba eza bambati. kasi luba mbala moko mbati On a le big forme. mwana bino yango nayebisaka ko
izali malamu mwana ukulu ndingaka kutuna mingi mama na yo mpona yebi lelo oyo atangai na kuza lisusu te nakufi ukulu tunaka mingi mama na yo kozala malamu otikala pembeni ya mama na yo mpona kosalisaki yo oza koluba kulwata wana oyo dia wana kingo oyo soki bambwetete oyo kulwata malamu yango ya bambwetete papa oyo eza mbwetete oyo ezali mpona kokoleka bana yaya na yo makambo ya kosala nakosepela mingi tala lelo na quartier mobimba na kotila nyonso nakoleka bato nyonso yo oza komona yango malamu te oza komona te ndenge nakumi tala mpenza yo moko nyonso oza komona nakumi kitoko mpenza tala nyonso oyo ndenge bango basali ngai moni kobuta elengi ozala na bana oyo ekokoka yo te oyo mpe ezali oyo eza 46 ekokoka yo te oza komona mwana na ngai ntango nayebisaka yo na ntango na biso ya kala ezalaki kaka ndenge mosusu bakompagnie oyo ememaka babisi lero wana bakobienga yango tsl babisi ya minene oyo ezalaki babrosel oyo ya minene oyo ya mike bapetit brosel ntango wana oza na kati koyoka kaka na yo oza koningana na kiti yango wana me nalobi na ntango ya kala lere na biso wana bakobienga yango tsl soko dingi kozwa ligne oyo nini ligne oyo ligne 1 iza kolungwa na zando monene tina leyo de soko dingi kozwa ligne 4 iza kolungwa na zando ya monene ti na mboka sika soko dingi kozwa ligne 9 ngiri papa kasi nga na koluba na ntango na biso wana yo koluba ntango ya lelo oyo nga na koluba na yo na ntango ya leyo ozwi ligne 9 banda na zando monene ti na sanatorium to odingi kozwa wana te ozwi awa na royal ozwi line 13 ilongwe na royal ti na sanatorium ntango na biso mwana tika mboka ezalaki malamu papa royal ya mwana gombe kasi yango wana mwana nakoyebisa yoko mpona ntango wana mwana tika yango nalobilaka yo ntango nyonso mwana mbuka ebebi mbuka lero ezalaki malamu tozalaki malamu na mindele bakowutana na putu bakoya kowela koya na mbuka na biso me mbuka ibebi mwana nsima ya lipanda basatana nyonso oyo bayaki na nsima ya lipanda mpenza baye kobebisa mbuka kupiye mbuka mpenza na ndenge moko ti lelo oyo soki tokomona mpasi oyo mpo basatana nyonso oyo baye mpona kobongisa te kasi baye mpona kobebisa kaki nazala nga na kimia te nazala nga ezosi te yango na jeki bon moi papa done azala ye kaka namona ye kaka ke moyen to continue tuna papa na zili eza te namona ye kaka malamu takaki bon komo bato ebele na ntango wana kosambela ezalaki moke kasi bolingo ezalaki motima malamu ezalaki kasi lelo oyo oza komona bato mingi bakosambela kasi mitima mabepwa bakosambela na solo te yango mbuka na biso ebebi za kobeba kaka putu wana na ntango wana nani akokende putu oke kosumba biloko ozongi kasi lelo oyo yango nayebisaka yo kozwaka makanisi wana te okende na putu ndenge bana misusu baza kowela kokende putu papa na bino sikoyo tozokana te papa na nde naozoloba ne papa nde tozokana te papa na nde atinaki na ye soki oyaki ye na ye yango wana nde babengaka comprendre donc soki yaki ye na ye yango wana nde babengaka tabongo te soki omoni to oko mokolo kisi ngaa papa ne tobala na ye
tobalani tobokani donc nga na papa na bino tobalani toyokani te biso mbale donc tokabwani papa na bino akie na ye nga mpe natiki na nga na ba donc yango nde babengaka divorce donc tobalanaki yakie na ye nga na tikaki na ngai yango nde wana nde babengaka nalobi bongo te nalobi te kiso oko mokolo okende kosala divorce nalobi bongo te eza bien te mpona yo epuis mpona bana mpona éducation eza bien te divorce ezeli au moins bien te eza bien te mpona bana mpona divorce akokosala nazosala yango te mpona ete ozomona nayebisi bino bien tout along naosokoexplike ete ngai na papa na bino tozoyokana te ozomona papa na bino makambo na ye eza nango bien papa na bino alingi na ye ngai papa na bino bimasi papa bino ezaka malamu naboyi te bolingaka papa na bino naboyi te bolingaka papa na bino naboyi te mais papa na bino eza malamu te ata motema mabe papa na bino te bakonte te nayebi bino so bolingaka ye te papa na bino makambo eza bien te sikoyo nazoloba donc ata yo nana okobiloko te donc nazoloba na badaba yo kuna ozokomplike ngai kuna nazoloba donc nazoloba ti nalobi mo comprendre nga te donc nazoloba nga dans le vie nazoloba na bino est ce que nalobi eloko mabe ti naza wana na ti tovandi awa nalobi eloko mabe nayebi bino bien nga na papa na bino makambo ya papa na bino eza bien te papa na bino ezosala makambo mabe bino boza bana bozokomprendre makambo ezoleka te boza bana bokoyeba te yo si papa na bino nde bozomona kaka wana la famille libanda na kati boyebi te papa na bino alingaka bino te ngai namoni kaka filtrage nakilokusa na foto nakilokukaka nako tala oyo osipike ngai te ntango bamindele bazali koya awa mboka ezalaki malamu mais sikoyo awa eloko moko ya malungu eza soki so na meko osala bato ya promotion na ngai nazotanga na bango nazotanga na bango na campus ti lelo oyo bazazaka na ndako ya bapara na bango baage epusani aza na mwasi te aza na mosala te azokovandaka ndenge wana donc na préféré filtrage nakende osala biso kopigenere ngai nkombo wana ya kokufa yo oza kosakana na kokufa otalaki télévision wa biso nyonso totali télévision 58 chinois oyo bakufi soki na camion ya monene ya conteneur na angleterre otalaki yango na télévision te okende kokufa na yo na putu oyokana sango ya putu te kuna batumbaka batu kutumba awa kutu tokomona yo me kuna bakutumba yo oyebi likambo wana te mwana nanga makanisi ya malamu mpenza yango oza koloba mpona nini yango nakomona kisasa mobimba bazeni nyonso bakumi kaka makanisi ya putu bakomona putu lokola paradis soki opekisi putu nakokufa na nga kaka nakokufa na nga moko wana mwana ya tata oyo na balabala na biso oyo ayebisi ngai papa nga mokolo nakokende na putu nakoluka lokola aspirateur soki ezalaki mpenza aspirateur ya monene wana natie prise na courant nakamati eloko ibendaka matiti wana natalisi yango na ndambo ya congo ntango nakofina kaka butu esali vru bato nyonso ya mboka basopani na putu bongo bino nyonso bokokende mboka oyo bokotika yango na nani soki motima ezali malamu volonté ezali mboka oyo tokotunga yango kaka mutu nyonso yiba yango mwana na ngai ye umata ukita mbuka na yo ezali kaka mbuka na yo Attends, on a dit que ma femme a fait la même chose. Ça dit bien. On a mal à tout d'ailleurs. Ma camouflage tous les Canada. Nous nous avons bien appris maman dans ce lieu. Azos vanga le cola taba. Ata taba za la bongo. Na la kata ndako na koma taba. Taba kutu azwaka mwa bato na nzela chauffeur aza koleka taba aza koleka chauffeur arespecte ye mpo nani ata ye te mpo aza quand même na bomoi ekela mwa nzambo mais yo moko tala ndenge mama nazosala ngam nalambaka na ndako sukolaka basani makambo nyonso tu nakosala ngo mpona bolingo na nandai mama na bino ebakosuka mais na ndenge aza kosala tukela nabima na ndako nabima na ndako nakende koluka ndako esika mosusu nabima wana kobenga na ngai tosala divorce mama eza pasi te
oyo mpenza olobi nini mama ngai nalingi nayoka yo mwana ngai liboso ozwa mwa opesanga mwa conseil olobi nini natikala nanganzama kaka wana obie nakende tala nani yo moko loba nani pesanga na conseil mwana ngai liboso papa mpona ngai namoni kaka okende na yo ozwa ndako na yo okende mais biso toza capable na baleki na ngai ya kolanda o esika nyonso okende mpo biso mpe makambo nyonso tozoleka na ndako ya mama azosala tozosepela nango ata moke te ezosala biso honneur te mais neti toza bana tozokokoloba te mpo toza na parole te mais tozosepela te na nyonso tozomona eleka na ndako donc toza na esengo moko te ezopesa biso mawa mais papa mpo na ngai namoni ke non ozwa ndako afutela obi ozwa ndako okende biso tokolanda o tovivre na o topartage bapasi wana oyo nyonso yo opase nango biso mpe topase na ensemble po toza makilano toza bana na yo tokobwaka yo te mpo yo obima na ndako na biso obima na ndako okende donc fo tokende o ensemble tokobwaka yo toza makilano na biso toza makilano oza papa na biso mama yo mtozoloba boye si papa papa me nga nakanisaka oza na kote mosusu non papa yaa na tofani ya mama no ndenge avana nanga ayebi baconséquence ya divorce divorce eza eloko divorce na divorce vi na nga ekoki kobeba ya ye ekoki kobeba ya bino bana mpe kobeba otangaka ntango mosusu baémission eleka na télévision les enfants de divorce bana wana bakana situation ya bien te ezala na baconséquence ya kosakana te donc bodétruire avenir ya bato tala par exemple ngai moko soki nalingi kopesa exemple na ngai na papa na yo oyo komona ngai te leo nde nakovivre na poto olobi papa na ngai aki na passé ya bien naki na passé moko malheureux naye kome ressaisir après na befort na ngai moko personnel papa na ngai na mama mokolo basalaki divorce mwana ngai nana image wana elongwa nga jamais na motu bauti na tribunal mama ye aza kokanga biloko il faut bima aza kokanga biloko il faut bima mwana na ngai mama aza kolela aza kokanga biloko aza kokenda mwana na biso mwana na leki na biso ya moke papa atikali na biso après ntango mama akei nana papa aye kobala mwasi mosusu tozalaki mpenza bana babengaka les enfants de divorce c'est-à-dire pasi ebandi na ndako nana divorce eza eloko akosakanga te nga papa na yo awa naza contre divorce mais kodiokwana eleki mama na bino belinda mwasi wana pardon soki motema wana eza motema ya nini wana motema ya ligorodo nga moni mama wana amela nini motema ligorodo eza soni mpo moto akoki kozala na ene ya boye te na mobali na ye oyo azwi ye awuti na ye na kisasa ye na ye na poto ene ya ndenge nini wana nasali ye nini mama Jamy, ça va? Tu es seul? Pas pour soi, ah. Ok. Papa, maman, tu gagnes. Maman doit garer voiture. Ah, garer voiture. Non? Tout ça, la divorce. Maman non travaille pour nous. Belinda, mais qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Mais pourquoi tu ne vas pas changer, Belinda? On ne peut changer jamais. Mais on peut changer, il faut faire un effort pour changer, Belinda. Aujourd'hui, tu ne sais pas ce que tu racontes aux enfants. Bana mike boye, on a raconté, oh papa, le baki, et ben moi, nazo que ça que maman le baki qui nazo le pas la outil, et puis
tokosala no divorce. wesenga ezokode kula mama obete kutu o mafutoninga su papato lezo ngai loko sete mama yesenga bo ezokode kula Voilà. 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 Mais pourquoi ma problème il y a ménage? Ok, les problèmes ça va la cause. Mais problème est là où tu vas l'envoyer, maman. Problème est ça, ouais. Ah bon? Problème est là, mais c'est trop bas. Ben l'envoyer. Mais ça, c'est bien, mon. Quand vidéo il y a qui va. Au début, on a aucun bouquet là, yo. Là, c'est les bilans, on va faire cette balle. La n'y a pas aucun. J'étais là, émission bien qui est là, c'est qu'on fait balle. Et puis la bouée, on fait du bouton là, yo. La émission bien qui est j'en ai marre. Donc, avec l'eau, on a aucun bouquet. C'est les bilans, on a les bilans. Papa, bonjour. Papa, nazwi fax moko nalekaki na agence moko na ville kuna. Hein? Likambo lisusu mususu ikoi? Tranquille papa. Mais fax wana ya nini? Bana Kwa kuna makambo zako ya kaka ya malamu te. problème exact. Nazwi fax moko semaine mango batini. Alors, il y a commis pour tout juste nazaki na midi nalekaki wana. Agence wana ezaki ya kofungwama. Bakangaki na mute. Alobi nini? Alors, alobi papa ezali ngai bokilo na yo mangobo tosi toyokani na mwasi na nga beli tina akoki kovoyage na ye azwa ya avion ya liboso oyo ezali kolia na Londres signé mangobo Wana ya solo penza bukilo moto alobi bo. mais papa fax yango Lakisa. nga nazwi fax c'est tout na Oyo penza bukilo moto asini awo. papa ozobalola yango boye fax batangaka boye signature yango wana yo ozokokita makomi na se Donc alobi ya solo penza tina akende. alobi ye na ya belinda se bayokani alors problème ezali te tina akoki kozwa avion akende Oyo penza ezali penza esengo. Yango ndoto na kutu na lotaki ndoto ya kitoko yango kaka. Makambo na banake kokanisa. Yango oyo kaka ya ndoto oyo na lotaki. Yango oyo penza. Sikoyo tina ye wana na bazairi kuna pa na kosala akendaki kuyini kama nyoko kwa azwila biso saki ya kuku. Ndengi ezali boye mwana na ngai kele. Yo ndengi ezali boye. Uza kokende mbala moko kuna na ba Kongo. Ukukamata ye. Kutrene kudute. Luleka kaka mbala moko na aéroport. Kwa ndengi bakomi boye. Avion ya mikolo yo kaka yango yako so. Kutrene te. Fukama wana na sala lusambo bwana njila na yo na njila ya tina ndenge akokende. Fukama wana. Fukama ko? Kusaka na lusambo te azofukama papa Tata nzani. Yango wana na kusenge paine yo po yo mutu batela kabisu. Yo kangi misu ko? Basaka na lusambo te Yango wana naza kusenge pa. Ukangi Tata nzambi yango na kusenge paine yo. Tala mwana na ngai tina. Ye wana adingi kuvoyager. Pai ya zadi naza kutika hii na maboko na yo. Na ikele sikoyo ndenge yako kende sikoyo kuna na bakongo akende kukamata ye yo batila bangu na njila kulunga wana tina roporo ndenge avion wana kumata izana na maboko na yo kwa yo lubaku batila akakukende na kuzo mwana wana kena kutu ibela yango wana na kusenga tala mwana ya tato mambriko kutuzali pembeni hawa papa mambriko kwa kufika kaboyi na susi pamba te
mwana na ye akende na putu kuna akende kokabula fami bayuka na kate bango na bango susi wana ibumi tata wana yango na dingi mwana na ngai tina ntango akokende kuna makanisi wana ya mabi ya kokabona fami izala na ye te ndenge azali wana abusa na ngai tata na ye te babana ya putu mingi soki akei kuna kodia kumbela bakubusa na oyo bandiki na mboka iloko nyonso mwana kodia atie na envelope atindidi ngai ate na telefone mpe akoki kotindela ngai biloko yango wana naza kosenga mwana wana mpenza nzambe usunga ye abusa na lusambo te tala na 1954 ntango nakendaki kuyekola kumema masini mitu ya train na Liège na Belgique ntango tukamati avion na aeroport ya Njili na Koko Bilali bato nyonso na kati ya avion babandaki kokamwa likosi eza na tata wana bango bakokamunisa azali na maladi nzoka nde azali na sagesse na intelligence kende kobumbama na mwa likosi oyo ye azali na yango azali mpenza mayele mpo na dingi ya mingi ntango bapesi biloko ya kodia ya mindele ye amezana na biloko ya mindele te nzoka amemaki fumbwa na ye atiaki yango na kopali oyo ya plastique sikoyo ntango bato bakodia bakoyoka sulu ya mwamba avion nyonso sulu ya mwamba otesi wana ntango aye na tata oyo azalaki pembeni wana awuta na Etats-Unis awumela mingi ayibi français te kaka anglais aye kutuna ye wati donc wati wana eza koloba c'est quoi alors Koko Bilali aza kozongisa c'est le fumbwa alors sikoyo tata wana nange ayibi fumbwa te akoloba wati ye alobi fumbwa ye alobi le fimbi nga pai na bwanda kina lobi fimbi te fumbwa bango nyonso baye wana batundi balobaka kaka anglais wati ye bazongisi kaka fumbwa bango nyonso bakomi le fimbi nga nalobi fimbi te yango pai na bwanda kina lobi bo nzoka nde fumbwa na anglais kombo na yango ezalaka le fimbi ntango tokomaki kuna na Liège tuyokoli masini na biso tuyikoli mosala wana yango tutikalaki kozonga yango wana na mosala na bandaki kosala esalisi nga natungi ndako nakokoli bana malamu yango bana oyo sikoyo baza kokende putu tina tata nzambe nakosenga ndenge akei wana abusa na nga ata mokolo moko te abusa na makambo ya mbuka na biso to ndenge akei wana bitwili nyonso ya mabe ya mindele azwa yango te asala makambo ya malamu nayukaka basango ya malamu nzela na ye nyonso ezali ya kofungwa mapanga tata na ye nalubaka ntango nyonso nakukudi bana bazala malamu na éducation de base na pesa mama nasepeli mingi tata nzambe ubatela bana ubatela mpe na biso na mama na bango ndenge abimaki akendaki na wenzi nzela ya wenzi mpe batila ye kaka amen papa ukende malamu tokobengo bien na ndako tala nazobengo wana na portable nalingai juste ozwa confirmation ya komi ozela zela na pase omwana na ozela allo papa nasali voyage bien nakomianga bien mpenza papa okumi mpenza na Londres bamai wana nyonso uleki yango na avion nalobi aeroport wana ya bango kuna ikukani na oyo ya mayamaya to oyo ya biso awa na nzini nini aéroport tika papa tika aéroport oyo ozoloba eza somo omoni mboka naokumisaka wana mbanza ngungu papa tika kasi kangisango kamiyekoma mibale bambanza ngungu mibale sikoyo
ya aéroport nga moko kutu elekeli nga na ndimi te nga ba aéroport monene boye moyen te mpenza ya solo konga kutu na ndimaka te papa kenga na kokoma na bamboka oyo ekati mpo na nini kombo oyo opesanga kombo ya koko lere naza kokende kuna pena na eglise moko bayebisanga kombo na pesa na balien sikoyo kumbu nini bapesi yo bachangelinga kombo bapesanga kombo ya Palestine balobi mpo jésus krist abotamaki kuna nga so nazwi kombo wana na kozala delie yango pena na ndimi mpenza ko naza mpenza delie mpo bademarche na ngai esimbi bien nakomi mpe bien papa zoba ya mwana kumbu oyo ngai na mama na yo topesaki yo olungudi yango yo mwana oyo ozali mayele te kumbu oyo topesi yo olungudi yango mpona ndako nzambe na bino bachange yo kumbu mwana oyo azali zoba soki bongo mpo nini ozwi na yo kumbu ya jésus krist opemine te yo okumi na kumbu ya Palestine o nzambe mwana tala Palestine wana bato nyonso ti lelo oyo bayibi bitumba ebimaka kuna soki ozalaki mwana mayele nde ozwi na yo kumbu ya liban eza malamu pamba te kuna bango nyonso basalaka commerce lukuluke na Londres kuna kozala na ndoi ya commerce mwana bambisanga yango mpe tosala kuna na mboka me awa nde elambeli kaka eza ndenge mosusu ninga na kokotola vraimen nazo mobali ngo na kozwa azala mamaka lokola ndenge mpe azala parce que oyo nga na lie awa bamare yakuna bazosouffrir mpenza tebe mango oyebi ke mare yakoma koteka makala akokende so bamakala kuna kote bakitoki mosi kuna aye koteka ngo na wenza selembao sikasi te bamoin de vivre ovivre ndenge on avoir quand même la chance totina bon bambongo ekokaa tute ya vie ekoma pasi kuna yango wana donc fo kosala tuke mare ya mpe ayaya kolia ata boye ndenge nga na lie semekeyebi kozwa mobali to mobali ezali likambo ya nzambe vraimen basi mosusu balinga souffrir te mobali ezalisaka nzambe la femme n'est pas choisir ye moko nalingi mobali et puis quel tombe sur un bon mari c'est pas difficile c'est Dieu qui fait ça balaba qui trouve un mari trouve le bonheur qui trouve une femme trouve le bonheur qui trouve une femme trouve le bonheur après qui trouve un mari mais s'il y en a qui trouve une femme trouve le bonheur ça c'est pour réciproque ok c'est vice versa ok mais quand elle a
pas trouver. Non, et puis pour un gars, c'est lui qui trouve un mari trouve c'est lui qui trouve un mari trouve. Bon, voilà. Au moins, c'est ça. Choix à moi, c'est là, ta grande amie. Tu peux tomber sur un mauvais mari à venir louer une vie. Tu peux tomber sur une mauvaise femme à venir louer une vie. Choix à venir les années. Elle est tombée sur un mari splendide, super. Tu vois? Et là, et à ça, la bien qu'elle est que tu vas vivre, il faut continuer. Et rien. Et même ma prise de position là, oui, c'est pour ça que c'est pourquoi je te dis que la petite vie en mangeant. Ma contact, ça peut changer aussi une femme, n'est-ce pas? N'a robé dans la société comme elle peut aussi changer. N'est-ce pas ça, Benson? Ah, c'est l'opposant exagéré. Mon accès à Bali à ta tête, c'est même. Ah, bon, conjoncture, tu vois. La guerre est là, on a frappé tes bâtiments. Peut-être que l'autorité va dire la besoin de ça, la trône et la guerre fait déranger. Avant, il y a un concours qui va tout passer sur la carte, je pense, hein. Bon, mais de toutes les façons, le problème en a. Il faut rien. Ils sont là, moi, c'est un gars au Canada. Mais là, il y a l'amour, la victoire, finit toujours par triompher. Tu comprends? Dans l'amour, c'est le corps. Il y a il faut amourer à la femme, dans toutes les circonstances de la vie. N'est-ce pas, chérie? C'est sûr. Alors, il faut bon, c'est que tu discuter, qui a eu convaincre. Convaincre, on a débloqué la situation. L'argent est parti, billet par pas. Tu es là. Alors, pour la Maria, on va faire tout ça, mais tout ça, il faut aller. Au pays, ça me l'économie à pied. On va économiser le pays à ça, là. On va mettre l'argent à côté, comme ça, tout pour qu'on ça Maria. Je trouve, n'est-ce pas, chérie? L'économie, il y a ni le mot sur ça. Quand nous voyons la photo de ça, l'économie, c'est. Pour ça, les gens qu'on a marié, hein? Tout ça, Nini. Ça, nous, bien, voyons la photo, comment on va faire l'économie, c'est. Mais tu rigoles, toi. Comment? Mais l'économie, tout ça, là, on a fait des économies. Tout il est au ticket, c'est grâce à ça. Mais quand tu t'en trouves dans la photo, il faut que tu tournes ta main dans la banque. Hein? Il faut que tu tournes ta main dans la banque. Eh, bon, on fait ça, nous posons l'économie. Oh, pour te faire un aïe, donc, tu tournes, eh, bah, si voilà, tu tournes, il va le mettre au poste, tu tournes, on va revenir sur tu tournes. Comment bon, vous êtes? Donc, on a eu un si le coup là, aux hommes, on a bon, on passe par la qui tombe, qui tombe en voiture, l'argent dans le côté, on a un ligne. Mais bon, vous allez? Ah, jusqu'au hier. On m'a dit que au Toya, il faut que le temps de son mari, Maria, il va à la barre, tout ça, comme ça, bon, on peut pas prendre qui t'a sauvé. Non, ok. On va ma phrase. Oh, mais on a ça. 5 heures à un endroit. Il faut qu'on ait des gens qui ont fait ça. Ok, problème est là, c'est au retard. Eh, le but est retrouvé. non, ils sont bons. Et tu la mangala, hein? Ko bende na moni be se me le na do moni na moni be ba mboka ngo be o bile mo ko ti de ko do sala ko e to mo mi ke diki to ko ko e lo mo ma ma ka mo sala ba do tinda mo ra mboka bo mo e mama tira ina ka ba ko to na ba ba ka no ko ba tinga mo I don't know what to do. Mama ngai na ebosa ni kuze. Omoni tamu na salaki kuna na mboga ko. Ndio baba tila dia ikele ya kuzoma kwa kila mara iko. Apesa ni ndio tukate moko be kuna pesa teme ki mango kwa hiyo ndo bakati. Balo bateza miziki ke abitwe mango ko suka yoki ngo ko sepela kase ndo ndo kutata ki ngai. Na bosa na ndia ngo pesa ndio wati. Miziki kama yeye ba kwa mango yo singireka tesa. Miziki kama hizo kitu za folklore. Oh, ato yi kadani. Eza bien. Yo ba ndo baba ngu. Alacha ngote.
eza somme. Tia, tika koloba kolekisa biso lere, tia miziki yango toyokana. Tala miziki yango eza somme, eza somme. Tia yango eza kuka. Moyenne musique soko. Folklore, hein? Hein? Folklore, hein? C'est la très important du logo. Folklore. Très important. Yoka. Quel travail! Bobo yena bokana. Bobo yonto utikuna. Aibola sa. Oyo uti omele kise loko bomo se kusai. Bola kise. Oye bina titre na wote be. Kolongwa na kisasi kina selembao. Babina ngoko. Kolongwa na kisasi kina selembao. Sabe paloka na kolongwa na kisantu tina selemba komona tika na meka Musique beaucoup. Musique beaucoup. Mais je te reconnais plus. Je te reconnais plus. Musique à bouillir. Où est allé pour refléter culture là yo? Yo ça organise sur la tubaye dans la sonne. Mais alors, on s'en moutouté. Moutou ça pour sous-estimer culture là yo ça moutouté. Oui, mais les peuples nous sont tous face à la culture là yo. Hein? Nous sommes là. Toi la fête à Londres. La Britannique qui sont comment tu vas y poster. Pourtant la folklore n'a pas monté. À Irlandais. Au Québec, France, on a pas Breton, la Hollande. La Portugal partout. La Belgique. Néné. Comment ça, la Kokoma? Qu'est-ce que c'est? Vous avez un son, pour la culture, vous avez un son. Il y a des gens qui ont dit ça. Moi, yo, aïe, baba, comme un mot, ah, en tout cas, c'est pas comme ça. La discussion là au cas de banalité pour les cas. Il n'y a pas de mal à voir son nom au fond de l'eau. Alors, quand on a la photo de vous, c'est retrouvé la ouest de la
Tina. Yona. Vraiment. Depuis quand? Ça fait une semaine. Pendant qu'on a voyé que ça va t'habiller, il a terrible, c'est au monde à ma peau. Ah bon? On a tiré tout sur le téléphone. C'est pas la Galiboui live. On a vu vrai. Et comment ça va adresse na yote? Pour mon ika na yibi téléphone à Belinda. A yibi mutu tere kitenga na yo benga. Pour adresse il m'a pas fait tout ce que j'ai McDonald's. Yo pesa na adresse non lobi lobi comme ça ngai na ko koya kuna kanga tika tuko benda. Bon, c'est pas la peine. C'est pas la peine. Ça n'a été voilà de Mango. N'a pas la de Mango. Lobi. Ok. Merci ça. C'est là la porte. On a comme ça. D'ailleurs, on est de classe. Ok, d'accord. Babe na honi do. Big Mac. Big Mac. Big Mac. Batie mafa, batie musuni. Batie na bandunda na kati soki ba matiti vraiment. Eza ni ya vraiment tala kaka ya ba biloko boye pena ka zambe ya la kai. Na le expliquer yo. Ope so bozo singa kini na bozo wote tala kaka. O be na kini. O tina kena so mama tembe na wenze ya ka dongo la ka ba matembele. Toki saka kuna ezo be na mte banza. Ah okay kaka. Sombi. Big Mac. Big Mac. Osombi yango penza. Oliemba. Bongo na zonga kini. Guerre penza kana ko zonga kini. Jana na meka nana. Jana. Tu ça mama chumi. Oh mama. Grande kera seba yango futi. Ndeni. Jana no ba. Zela na kopanda na nina beto ni solo zela. Wewe nini yangu? Nina kote mo boye. Nebi kuto teso ke sa mboka nini yango wana. Nebi yanga pete. Obi na komi kuna. Banda ko ngana moni. Wow, frère. Ko ka fa tola ngana sa ko. Ko so banda mo na sa ko. Ko ne tata banda o se tinga pete ko tinga pe ku fa ku mputo ngana ko zonga isa sa stepe. Banda ko benga na moni be o kanisa fo mo ba tu tola ngana sa ko. Ko na moni ba train. Ba train. Ko mo susu. E yi pe de kuti na sema pele ko. Eke. Eke na o ba benga ngoni. Ona ba me kuti. Merci. Eh bien, on y a des gens qui sont en 40 tours, du coup, maman. Bon, moi, on a y a bien rentré dans tout, là, tu sais. Voilà, donc, sauf si est comme une active, il y a un rendez-vous. Vous dites ça bien. Donc, on va dans la Kitambo, au Dilika dans ma belle, au Bimi Nanji. Exactement. Comme ils sont sous ce document de bon, c'est bon. Elle est. Par contre, Soki RS, Soki. Nina, on a été dans la boca. Bongo wana pesa toka sana kisasa ya tuko batie. Kaudi idio baba katanga sasa kama na kisasa. Me kwange koti na mboka. Manyoko fufudo mzale wa zatute. Bongo lelo. Bongo babi. Babi simona mona ki ya betash. Yeah. Wewe kile yesu watu babi sana lakini. Transform encore mikoeza fasi penza. Wewe kile watu watiki na bango. Kila mara kwa sila babi. Et bon, il y a plus de photocard. Parce qu'il a besoin de qui? Ah, c'est un ami. Quand il y a oh, photo, ma comme on a canné la guise. Big man. Mais ça va faire un bon coup, mais pas un baby car,
makambo elekaki mpona ute koyebisa o wana na kobenga mare soki okobendi ye te anibala lipoto te na komata nalalaki nakanisi mingi mpe namoni ederanjaki bino do nde nalobaki ezalaki bien te zo nalobaki anduka mpona mpona yango wana lokola mpe mingi obisainga biloko te nasenga pardon mpo tala kaka babiloko akoyebeza ngana ekobebisa mpona makambo makambo alobi wana oyo olobaki obenda mai obi bino wana ekonomi te banda kala bovaka na poto tosekaki mingi biso tokifaki mpe yango te tokifaki yango te namona yo makapamba toke na chambre ya na belinda tobia mwana aza kovivre na baillusion lokola oye sika oza toujours na baillusion ntango kovaa na poto koyeba te ni dépense yali awa facture yali awa aya mboka bafacture nakisasa toyebi yango te awa nyonso tu facture soki oza makasi tozongisa okofuta bafacture na mbongo lisusu mpo kokasa otindela bino po comprendre yango wana biso tokifaki yango te toyebaki kaka eza oye sika mais ntango okopesana na kartier okopesa biso raison okita yango te sasa ona motema te yoteka na motema chéri tolimbisaki na biso eza nango kasi yango wana ti yango mpenza kasi yo mpe eloo nyango mpenza okoyela mpenza biso toya eloo nyango mpenza okoyela mpenza toya bakote oyo mpenza nakuboya yoya ayebisayeka mpenza olobi o éducation na biso eza malamu te eza bandumba kindoki eza na famille soki nde nini yango oyo okandaki kolobaloba wana omoni yango eza bien te yo oloba makambo ndenge wana o sans éducation oyebi nde toke kokola kuna na nsima te donc bakwe nyonso ya kisasa wana bandumba kini nde eza biso nde eza biso te ngai mpe nde naza kolinga na ntanga kokasasila so nakola bandeti na yo wana babota na balabala wana yo oloba o biso boye na boye nyama Belinda alobi nini oyokaki bien te nalobi nyama alobi nini